balandi partout kuna place bozali na Afrique na Europe na Amérique bino baye bolinga kabongo Congo kimbangu biso pe baye ya Congo kimbangu tolinga kabino mingi partout kuna ipsika bozwani tolinga kabino mingi lolenge pe bino boninga kabiso mingi pamba te bolanda kamae o biso tosila kabongo na kola kisaka bino kasi mokolo mwalelo toyeli bino na numero ya sika ezali bongo les savoirs ezali bongo na tina ya bolakisa ete boyebi biso to sila na koyeba bino pe bosala na kosila na koyeba pamba te les savoirs ezali bongo na kolakisa lelo mokolo mwalelo bokotuna bamemeli biso question nini bamemeli biso eloko nini mokolo mwalelo tomemeli bino eloko nini mokolo mwalelo ezali eye tata nzambe kolo mokili ye asalaki mokili mikolo boni pe apemaki mokolo nini yango wana ezali bongo kesio na biso ya mokolo mwalelo tokosila bongo na koleka mpe bokolanda biyano epai ya bandeko Don't know.
Mbote papa. Mbote maman journaliste. Tokoki koyeba soki kombo nonani? Kombo nanga ezali papa Kapacha Mpere. Papa Charibert, papa tokoki koyeba tata Nzambe kolo mokili. Asala ki mokili na ye mikolo boni pe apema ki mokolo nini. Tata Nzambe asala ki mokolo. Tata Nzambe asala ki mokolo 6. Bon, o mususu wana na yebi pe na bien bien te. Mbote papa. Mbote mama. Okoki koyebisa biso soki kombo yo nani? Kumlanga papa Mbuta. Papa Mbuta, papa Mbuta okoki koyebisa biso tata Nzambe kolo mokili. Posa ya mokili na ye asalaki mikolo boni pe apemaki mokolo nini? Tata Nzambe vraiment patata tata Nzambe asalaki mokili pendant 6 jours. 7e journée apemaki. Yango wana tokomisaka mokolo yenga. C'est la septième journée. Mbote mama. Mbote mama. Okoki koyebisa biso soki kombo yo nani? Kombo nanga Lembi Laurette. Mama Lembi Laurette. Mama tolingi totuna yo tata Nzambe kolo mokili. Ye asalaki mokili na ye mikolo boni pe apemaki mokolo nini? Question ngoe koyi kozala na mutima esiku na mitu ebungi ekoki kozala na omela mitu ebungi kanisa nanu mukieko yeme peut-être pe yango te kombono nani okokwesa so kombono nani kombono nga aroma vita. Aroma vita. Okoki koyebisa biso soko sambela na église nini? Bonga musulman. Nga musulman. Okoki koyebisa biso tata Nzambe kolo mokili. Posala mokili na ye asalaki mikolo boni pe apemaki mokolo nini? Asalaki 6 jours pe apemaki mokolo moko. Papa. Mbote mama. Okoki koyebisa biso soko kombo yo nani? Kombo nanga Camille. Papa Camille. Papa Camille. Osambelaka na église nini? Nasambela na Dieu créateur de ce côté-là. Dieu créateur. Okoki koyebisa biso tata Nzambe kolo mokili. Posala mokili na ye asalaki mikolo boni pe apemaki mokolo nini? Apemaki mokolo ya dimanche wana d'après ngai nde nayebeli. Posala mokili asalaki yango mikolo boni. Mikolo? Dans 6 jours et puis 7e jour dimanche n'a pas mis. Merci beaucoup. Yeah!